pasi eleki azoyebisa Job mobali na ye alebi me ozo souffrir boy tika nzambe na biso ayeba lisusu na kopambola bino bandeko nyonso oyo bozwaka occasion ya kolanda Papa Charles na kati ya message ya temps de vengeance oyo ezali message ya ainsi dit l'esprit oyo wapi toyaka koexplike bino bonzambe na ndenge esengeli. Message ainsi dit l'esprit ezali message ya temps oyo biso tozali lelo ndenge boyokaki makomi ezali kolobake la loi de Moïse. La loi de Moïse ezalaki message ya temps ya Moïse avec grand prophète majeur comme Moïse et na kati ya des prophètes oyo boyebi ba Isaïe, ba Michée, ba Jérémie, beaucoup de prophètes. Ya ba docteur ya loi bato ba yeko la bonzambe na sima ya loi ya Moïse. Donc la loi de Moïse ezalaki un grand message ya temps oyo eyaki pona kobikisa bana Israël ko kangola bango ko pesa bango connaissance pe ko confondre bango na bango sima ya message ya loi nzambe apesi passage c'est-à-dire tolongwe na loi ya Moïse nde amemi biso na oto zali ko benga ngolu soki olingi otala yango na Esaïe 61 okomona yango oto zali ko benga la grâce avec acteur principal Christ Jésus oya sopaki ya ye makila po bisoto bika po bonzambe sopana ekende mokili mobimba. Donc grâce ezali deuxième partie ya temps après la loi ya la grâce et grâce ayaki te na volonté na ye moko mais grâce azali déjà prophétisé préparé par l'esprit créateur oyo bisoto zali ko benga esprit véritable et tout cette puissant. Donc grâce ba bongisaki ye aya kokoksa mission na ye na sena moi de grâce ayaki na acteur principal Emmanuel Jésus-Christ maître ya ba maître oyo Bible bengi le roi des rois le seigneur des seigneurs. Mais na tango Moïse azui loi na tango Christ andimi kozwa grâce et soka ki wanate il faut troisième temps, il faut troisième message toujours Esaïe 61 ezali grand message ou parti à mon tikalaki non exploité otozali ko benga vengeance oyo tango yesu aye ba pharisien bazali ko cha doute kondimate ke yende Christ yende aye ko bikisa bato na Israël pe mokili mobimba. Alors une fois koti na synagogue a sengi rouleau ya Esaïe a fongoli yango juste tombé siko makomi lobi l'esprit du Seigneur est sur moi. Akenei ko fongolango pono ko talisa justement ba pharisien ba sacrificateur que na ye ngai mokote pe koya na ye ezana ba rouleau na écriture na livre o nga na meli pe koya na ye koya na ngai basi ba lobela ki ngai na bakoko na bino bozali ko respecter mingi ya koleka ngai ndake ko sika wana atangeli bango l'esprit du Seigneur sur moi. Il m'a envoyé pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres, pour nous sauver ba captifs, ko libérer bango, ko sauver ba malades, ko ressusciter ba mort, pe pour nous publier une année de grâce. À ceux qui wana bache point, ceux qui lingo monango na li 4. Alors atiki prophétie wana partie oyo Esaïe a continué qui a lobby et un jour de vengeance parce que Nzambe ayebaki ke mutuna ngonga na ye na musala na ye ayebaki Papa Charles goya ko memela bino temps ya vengeance yango bandeko tozana temps ya vengeance. Il faut tokota na temps ya vengeance pour que to kangolama. Faut tokota na temps ya vengeance pour que to koma libre, pour que to soit indépendance na biso parce que réellement na temps ya grâce mitema na biso tondaki na mawa ebele to yambaki même banguna na biso tala lelo ndenge baye konyo la biso baye konyo la mboka parce que to comprenez qu'est-ce que la grâce to yebaki te comment faire fonctionner la grâce to monnaie que grâce signifie on peut faire n'importe quoi. Alors tala lelo bato bakoti na kati ya boloko na kati ya boumbu. C'est pourquoi biso tozali koyela bino message ya temps de vengeance tant mususu gotuna na temps de vengeance olingio lobanine te yepsi bino kake na temps de vengeance l'esprit créateur oyo
Moïse a bien qui éternel, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, na premier temps où ils allaient la loi, Nzambe wana aye kobenga malisus na grâce baye kobenga ye mon père. Na loi babenge éternel, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, wana Moïse azobenga ye. C'est même Dieu oyo boloba que Dieu ne change pas, bazali kobenga ye kaka na révélation na Christ mon père. Christ tangwaye abando benga Nzambe mon père. Azo tambola na mokili spirituellement na un nom appelé père. Tandis que Moïse abande ko tambola na un nom appelé éternel. Je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Mais Christ a yé kotal sabiso mon père. Moïse azo tambola Nzambe azo tambola na prophète na peuple. Christ aye ba modifier tant azo tambola na tata na ban. Bino bolobi Dieu ne change pas. Ndeta yeb salabino que Dieu ne change pas, ezali significatif. Dieu change, ezali pe significatif. Mais ba partie ya temps ya Nzambe changeaka, ba modifie kango. Ndenge lelo bozali komona ke to uti mosika. Communication ya kala po bo informer bato que problème ezali awo, ba bando salela mbunda. Ba beti mbunda, bato na ngambo ya Brazzaville ba yebi ke matanga eza kuna na Kinshasa. Mais lelo ezali so mbunda te. C'est-à-dire to mati niveau technologie à mati biso niveau to comme un appareil. Donc ozali na France, nazali na Équateur, tozali kobenga na lokola toza isika moko. Lobi pe boko mona to kolongwa na ba téléphone, to comme une loko mosusu. Selon technologie ndenge ekozala. Ta mosego koma kaka ba tio matière moko na lobo, oteka boy, ozoyo ka makambo parce que makambo tozali toujours na komata na kokeni. Nde biso pe tolinga ko yebsa bana Nzambe ke bonzambe pe emataka. Bonzambe etikala te lokola liziba devant Dieu seka moko. Bonzambe za lokola rivière, lokola fleuve echolaka emataka niveau, emataka dimension. Ndi boko kuta na loi ya Moïse, ba principe mosusu oyo ezali applicable était epai na Yesu. C'est-à-dire soit epai na Yesu et changer position. Et matisi lolenge. Boko mona ke na tango akala, ba obazali na mwa makoki akosomba mpunda na ye, mpunde kozala moyen de transport et ko permettre ya sala ba kilomètre na ba kilomètre. Na tango lelo moto ya réfléchir, alobite na tshela bato mutuka, na tshela bato moto, na tshela bato avion, lelo to komi ko mata mpepo, lelo to komi ko kota na mutuko sala ba kilomètre na ba kilomètre. C'est-à-dire lobi pe révélation ko za moto mosus to komi pe na likambo mosus. Alors biso to yeli bino na bonzambe oyo et se développaka. Oyo ekendaka liboso to yeli bino te na bonzambe oyo yakala oyo bamemela ki biso ke soki bakotanga évangile na paroisse Saint Albert oyo ezali na Maniema kaka évangile wana bakote yango na paroisse Saint Kizito oyo ezali na Bandundu kaka message wana bakote ya na paroisse Saint-El oyo ezali na Italie kaka message wana non. Bonzambe eyaka kopesa solution pa ya bato par rapport ya besoin oyo bato bazana ngona ngonga wana. C'est-à-dire problème oyo kozala menacer ba congolais, yango te zo menacer ba juif, yango te zo menacer bato na Angola. C'est-à-dire Angola koza na problème moko ezo senga ke bonzambe e agir autrement, na Congo pe bonzambe agir autrement. Bato mususu na ngonga o bakozala na nzala. Bakobondela nzambe par rapport ya nzala. Bakobunda par rapport ya nzala. Ba mususu bakoza na ngonga oyo problème na bango insécurité. Bakobondela nzambe par rapport ya insécurité, bakobunda par rapport ya insécurité, bakote ya mateya par rapport ya insécurité. Donc bonzambe kozala teke na France kuna bango baza vie bien, na Congo vie eza mabe, sikoyo évangile bazote na Saint Sokini kaka yango bazote na Congo comme si baza na même circonstance ya dossier te. Bokokuta awa na Bible ke ana yazale na dossier ya kobota. Aluka nzambe par rapport ya kobota. Tabita yazali na dossier ya liwa. Pierre abondela par rapport ya liwa. Est-ce que prière pour Tabita c'est quoi? Et kobala nana prière pour anabota? Je ne pense pas. Prière ya Yesu pour Lazare aseko. Est-ce que kobala nana prière pour qui Bartimée Amona? Je ne pense pas. Donc c'est pourquoi to yelbino bonzambe ya révolution. C'est-à-dire que bonzambe ya kalate. Bonzambe o ya kala.
il y a religion et quand ils sont dans boumbu et comme si ils sont esclaves même babilo kwa tina te bampese bakomi konyoko la biso. Or mwana na nzambe azali mwana ya mokonzi na bakonzi ndenge nazo benga lelo bana na nzambe ba tout puissant to so sa bana nzambe ke bolongwa na niveau kaya kozala chrétien bo mata niveau bokoma na niveau ya ba tout puissant parce que ya biso moko nzambe azali tout cette puissant. Donc mwana ya lion pour que to longa pour que to mata bonzambe mata ke kenda kaliboso ezalité oyo tozomona bato bazoke na l'église ba catholique ba protestant ba réveil prédication eza kobaluka ke esika moko modération ezali kotika la ka les mêmes oyo tomona na ba 1800 na tango bandeko na biso bandeko na biso ya kalawana ba Diego Kawa wana kaka bon yango toza ko vivre lelo kaka lolengo tomona ki na ba papa na biso edina bal kaka yango te il faut to mata soki tozo mata niveau de bana na biso pe bakoya bakomata niveau eza lokola bana ba américain lelo ndenge ba Lincoln ba fongolela bango nzela ba sosola bomo bakolinga te bakita na se. Alors biso pe to ye pour que bana na nzambe mo mata likolo to mata to mipe sa valeur to koma bato awa na se na moi. C'est pourquoi lelo bandeko na lingi ko talisa bana na nzambe ke nzambe oya keli biso oya benga biso oya pona biso abandonaka bana na yete abandonaka bilaka na yete abandonaka jamais mabele na ye jamais peuple na ye bana na ye jamais. Donc jamais et loko nazo talela lelo pe na ko prouver bino yango na ba verset ya écriture ezala ba verset ya loi ezala ba verset ya grâce pona nini nalingi ko pesa bana nzambe espoir na assurance parce que ezana bana nzambe mosusu parce que a souffrir banyoko li l'église moko boy abandonner nzela nzambe à cause ya ba souffrance ya ba injustice oyo ba pesa ki na église moko na église de réveil moko na église ya kimbangiste moko na église ya protestant moko ba tungisa ki parce que azalaki na likabo na nzambe parce que azalaki na eloko na nzambe banyoko li na ba pharisien ya église na ba sorcier ya église banyoko li na modèle nyonso. Alors et décourager ye alobina osala leso nzambe te parce que andima kité ke ba pas pasteur ba to simba ka bible ba ko appliquer injustice wana bo moyena ye. C'est pourquoi mon frère ma sœur na yeko la mosayo ko talisa yo ke on peut tout perdre mais to ko perdre te molimo mo santo on peut tout perdre mais to ko perdre jamais nzambe ya solo. C'est-à-dire autrement que tout le monde ba ko attaquer ba ko balkela yo sauf relation na yo na nzambe et ko balkela yo te. Tout le monde va koluka ba bomayo. Tout le monde va koluka ba beb sa réputation na yo. Tout le monde va ko bonga mabako selo makamp. To mona kayango. Okoyo ke pire petit na ngai. Mais ye wana ba ko utiliser pour atela yo poison. Okoyoka ke wana penza yanga ya motema. Ye wana ba ko utiliser. Ce qui continue d'écriture. Okomona même que bazolo bake Yesu azokufa pona jida moto azali koteka ye. Mais qui est jida? Proche na ye. Ozoyo ka bazolo bake Abel azali kokufa parce que Caïn nde azali ko bomaye. Qui est Caïn? Son frère. C'est pourquoi lelo noir sur blanc biso nyonso yebike bato baza ko boma Congo en dehors ya étranger bato baza ko pesa ba étranger faveur ya ko boma Congo ezali ba congolais o bazali na pouvoir ezali ba congolais ba musiciens o bazali ko corrompre partout de gauche à droite pour que ba boma bande ko na bango. Mais bana na nzambe bisika bozwami bozolanda biso quelle que soit la persécution oyo kutani na yango kotika nzambe te lelo nazako ya kotalisa bino ke toyebaka nzambe kaka pote to bondela na église mais toyebaka nzambe po koma sentir na biso enfin 14 likolo avion o bondela ye enfin 14 na maswa o bondela ye enfin kata ba abandonner yo ba bengani yo na église yo tikala na ye yo kangama na ye enfin que ato se retrouver nesika moko yo baninga ko bondela bazate yo kangama na ye yo bondela ye enfin que soki ma bengani na église à cause de l'injustice za la na église pour le baki vérité na pas pasteur alors na ndako na yo po yebi ye okoma ko bondela ye enfin que soki osali mobembo na babisika oyo ezali
très difficile qu'on église exacto que kokuta na ba religion ou lingaka doctrine ozalité yo moko na motema na yo obondela nani nzambe ndetina biso to yebaka nzambe toyebaka nzambe te po tobimaka champion na ba chorale tobima champion na ba église tobima champion na ba offrande tobima champion na ba dîme mais toyebaka nzambe po to appliquer ye po to tambola na ye. C'est pourquoi bandeko bozola nangai Yesu Masia maître ya grâce article la bisote église bâtiment adresse église bâtiment na ye mutu moko ayebi yango te. Salomo okutu atonga ya ye ndako mais Yesu ayako tonga banzoto. T'as la différence tant de vengeance pe azali ko tonga banzoto ndeko tango zola nanga biso to ye ko tonga banzoto biso to yete ezala ba Paul tango comme apôtre ya Yesu autonga nzoto. C'est pourquoi zoka bazoloba saluer l'église qui se trouve nandako ya ma sœur Priska, saluer l'église qui se trouve nandako ya mon frère Alexandre, saluer l'église. Pourquoi l'église ezana bandako ezala bato bazo kutana bazo bondela nzambe na kati ya bandako Christ ya ye na même dimension. Ndako ya Balazar et comme esika na ye ya losambo, ndako ya Pierre esika na ye ya losambo, na kati ya maswa na kati ya babwato esika na ye ya losambo akotika bato akena ye na bangomba naturel nzambe akela kuna butu nyonso aza ko bondela nzambe. Donc ali ko tala sabino kendeko ezana bato yo babondela nzambe ka soki azana église ezana bato yo bakangomaka na nzambe baaplikaka bosantu kaka po aza na église po pasteur amona ye po bamona ye mais mwana na nzambe ya solo azali oyo azotambola na nzambe en dehors ya église na kati ya église partout azali kokende. C'est pourquoi na Hébreu 10:39 Hébreu 10 na bandi na 25 na teya bino likamboyi Hébreu 10:25 ba pharisien habitué na konyokola bato na ko gagner ba dîme na bofrande ya bato yoka parole na bango n'abandonnez pas vos assemblées ndie loko wana esalaki ke na tango akala soki ba excommunier mutu na église omoni mutu azolenga azomona neta raté lola nzoka toyei ko comprendre que lola ezali mboka mosusu nzoka toyei ko comprendre que lola eza na kati écriture mais tango akala soki ba excommunier yo na église ozomona lokola o ngaya wesili. N'abandonnez pas vos assemblées. Paul Mayele alobi mais bongo bato yo balongola kana église injustement bazala libanda ya nzambe. Nde Paul aye ko comprendre que tango église ebebaka neli lobe kozala n'abandonnez pas vos assemblées. Or ce qui église ebeba il faut abandonner assemblée wana parce que baby et comme mon ali felo message on est comme mon ali felo il faut benda nzoto ulu ke longi na nzambe ulu ko orientation nzambe amema yo wapi. Alors ba religion bakanga bato clé n'abandonnez pas vos assemblées. Ce qui nous abandonner assemblée ça le col la pengui. Paul Mayele molimo mo sant Paul akolo ba makambo ka tango recevoir esprit à Christ tango azan esprit à loi expiré azol baka n'abandonnez pas vos assemblées. Mais tango recevoir esprit à grâce ya Christ ndaye ko loba na verset 39 nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Bandeko tala likamboan nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Tango mokile ye ko appliquer ben justice nango na nzoto papa Charles na l'église obiso tozalaki wana obino nyonso boyebi et appliquer justice nango tolobi toko salani église comme ya papa pasteur ozoka pasteur obeta to l'église nangai église nanga na ko longolo ndenge na lingi église nangai papa pasteur église ya Yesu Masia te église ya Nzambe te église nangai pasteur olongola bat ndenge lingi pasteur akocha bat ndenge lingi bandeko nangai. Alors yoka pasteur wana yekoloba azote ya bato contre papa Charles Loi mosali moneno nzambe atindi lelo azosunga milimo ya bato yoka azote ya bandimi po bandimi ba yina ngai po bandimi ba abandonner ngai po bandimi ba sunga ngai te azoyebisa bandimi alobi ke momoni yendenga za wana nguya wana bando teya nga pa pasteur mutu na bando pesa ye zangai mokonzi église de nguya wana nga mutu na bando pesa ye nguya wana zoteya ndenga za wana komi lokola nzete ekauki oyebi pe na kati ya bandimi eza pe na bandimi oyo bazalaka na mwa songisongi na bango oyo pe balinga yo deke bayoki message wana baye ko apporter nga message ke papa tala sima na yo makam pasteur atei makam chef église atei alobi ke nguyo bando teya wana ikote ya kitoko wana yo mutu apesa ki yo
ndenge wana ibungo yo pesinga nguya ya koteya comment siko na oteya ya koleka yo parce que yo faut oteya ya koleka ngai po yo muto pesinga nguyo za na mystique ya koleka ngai mais comment ngai na connaissance ya koleka yo nyonso ene na jalousie na yebisa ndeko wana ke po yebisa ye ke banzete nyonso nzambe akela soki bakati yango mususu ekawukaka te eza na nzete mosusu okati ekawuki mais eza na nzete mosusu okati ka bisika ekoyi na mabele eboti lokola nzete alinyoko soki okati ye azwi ndamba mabele akosala nini akobota loko yebisaki naza nzete osoyi na katani ata kaka poussière mabele ezwi nga nzete ekosala nini ekobota bamemeli esango alors mokolo mosusu ntango baye komona ngai na kati ya dimension ya message ya temps de vengeance pour un Congo tout puissant bazoka dimension ya biloko oyo esprit azopesa balobi te mwana mobali wana aza ya nani aza ya nzambe pour vous dire bandeko ke si Dieu est pour nous qui sera contre nous aucun pasteur apesaka mutu nguya ya koteyela aucun likabo ya koteyela euti na nzambe ye moko likabo ya koteyela euti na lola soki likabo ya guérison eutaka epai ya pa pasteur bon banzete oyo epesaka bato guérison basali kisi guérir pa pasteur mutatia nguya na kati ya banzete wana ozo traiter ba malaria ba typhoïde est-ce que ça pas pasteur au monde que ça pas pasteur c'est-à-dire que nguya ya kobika ya kote likabo kati na mutu eutaka na mutu te eute pa na nzambe ye moko yango eza na elobeli moko na lobake même mutu abotaka te o mwasi na mobali babotaka te mwana utaka epai ya nzambe preuve na yango Abraham abali Sara bazobota te po bazwa mwana les anges de Dieu nde baye koyebisa bango ke mikoleko ya bokozwa mwana pour vous dire que les esprits de Dieu oyo eza na bamaternité spirituelle nde baangelo bazwaka bana baye kotikela biso de phénomène bozoloba kobota preuve mosusu bozwa batracteur nyonso oyo bato ya 5 chantier bakosaki biso awa bokende nango na esobe bolongola matiti nyonso bobwaka baengrais nyonso oyo bino bolingi eboma matiti eboma mabele bobwaka botika matiti ndenge wana botika mabele ndenge wana mikoleko ya bokokuta matiti ebotami sans que moto alonango. Donc le monde de Dieu on l'appelle créateur parce que a créé nyonso a imposa yango na kati na bomo ina biso bato a imposa biloko net o biso tozo pesa ya Congo tout puissant ya tant de vengeance na yekoli yango na église te uza biloko ya niveau église te pasteur nini oya bandote ya na église boye kobundela mboka boye ndenga na zui non biloko to yaka nango eza lokola Moïse avant ni nanda kwa Pharaon. Est-ce que puissance ya ko libérer bana Israël et utake pa Pharaon? C'est-à-dire ce ba pasteur à Congo ba kolobake bomoni Moïse ndenga azali pa Pharaon mutapesa ke bakisi Pharaon kutazo kamwa ye lobi oh Moïse ya modèle ni Nzambe. Alors ma sœur mon frère ozana kolanda ngai je voulais te dire simplement que et le côté kabolona bolingwa Nzambe ndenge Paul azolo bango et l'autre mon côté ndenge azolo bana Romains 8 31 donc 38 à 39 et le côté kabolona bolingwa Nzambe. C'est-à-dire rien ne nous séparera de l'amour de Dieu. Nalingi nata leçon ma sœur. Besoin de couragement nanzela Nzambe pour quelle raison? Pour na likamwe pour pasteur abetsa ki libaku ndo tiki nzela Nzambe. Non, pasteur azam mutu ko betso libaku. Yo landa Nzambe pour na ko bika na yo. Luka bana na Nzambe ya solo. Luka basali na Nzambe ya solo bazali. Ata mokili poli makambo bien ezalaka kaka. Ata maye baby, maye bien ezalaka kaka. C'est-à-dire lelo na ye ko telemisa bino ba délaissé. Lelo na ye ko lamosa bino mwana oyo papa na mama bakufa. Olobaka nga vie suka. Tu as un père et une mère véritable ezali Nzambe. On a besoin d'un esprit tout cette puissant. Au bando sala quelque part, ba kotelo ba complot à cause olinga ki salaire ya bato ezala bien. Parce que olinga justice et tambola na mosala, ba kotelo complot ba longoli na mosala. Ba longoli na congrégation na catholique. Parce que l'ingaki via baninga mosusu ezala bien mais comme na bino wana motema mabe kire motema mabe frère général motema mabe aye alongoli yo te eloko te olonge pas frère général mais olonge na maboko ya Nzambe te. C'est-à-dire que attache-toi et pas ya Nzambe. Okendaki na hôpital mbongo ezate et hôpital abimisio mama yemo abimisio ozongi ndako te babimisio na mama yemo be babimisio na programme ya Nzambe te kangama na Nzambe
nzambe akosalela yo quelque chose. Lelo le kamonangai nzambe aishuwaka te. Bana nepe ba ishuwaka te. Mboka na yepe ishuwaka te. Mabele na ye ishuwaka te, bilaka na yepe ishuwaka te. Wana nazotalisa shiko peuple congolais na mabele ya Congo. Bitumbu toza ko bunda partout pona mboka na biso. Victoire ezali sûre et certaine. Nzamba eshuwaka te, Congo pa ko eshuwe te. Bango ba ko eshuwe, bango ba ko kima, bango ba ko kutana, mais nzambe aishuwaka te. Nzambe pe abangaka te, abangaka pe manduki moko te. Eloko na otal sabino lelo. Yoka likamoko ezali awa. Nzambe na bana na ye. Soki nzambe mutu apona yo, yika mpiko. Kobanga eloko te, kobanga ba complot bato te, kobanga biloba loba ya bato te, kobanga ba video bato basalaka contre bomo ina yo te, me banga nzambe wa bengi atindi yo na sena moi. Parce que na kotanga écriture nzela ya Yesu, okomona que Christ a été traité na ba dimension nyonso comme étant malfaiteur. Mais na fin de compte a remporté victoire. Bazoka bola bambong, bolo bateka sekui. Mais malgré bazolo bake a sécurité, nous nous avons convaincu que bato ke asaleni a sécurité. Donc nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Au longwa catholique, aux gens découragement vanda nandako. Au verset on a été Hébreux 10:39. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Au longwa protestant, aux gens découragement. Pour nani ba yebso que nzambe azala protestant. Nzambe c'est un esprit de tout le monde. Ce que vous consulter yé. Nzambe azala que fanatique, il y a pasteur, fanatique, il y a évêque, fanatique, il y a cardinal. Nzambe azali le père de tous ceux qui le cherchent en esprit et en vérité. C'est pourquoi le lona yaki kotal soke Dieu n'abandonne jamais. Ba pona minaye à tous en état de faiblesse. Dieu n'abandonne pas. Ce qui nous a bêta au caché na ye, acha so na ye, à quoi abandonner été. Yango au monde a papier, ata bulletin. Ce qui va niati ango caché, ate jumai, yena caché na yazawan. Caché ate baby pasuki, caché azawana kaga na papier. Donc bala panda ina papier que biso to kokufa na yo na papier baby ba kokufa na caché biso pe patoza na so ya nzambe to kolemba bitumba te to kobanga bandoki te to kobanga banganga te to kobanga pe banguna te ba mercenaire te ba adversaire ya mboka ataka ni ke to koboma ye to kosale bo to kobanga te to ko annoncer message ya nzambe comme ba grand prophète nyonso ba annoncer to ko annoncer to kosala bitumba ndenge ba Martin Luther King ba bunda to ko bunda bitumba o lokola ba Gandhi ba bunda lokola ba Thomas Sankara ba bunda jusqu'à ce que nous ayons un Congo tout puissant avec les enfants de Dieu tout puissant avec un esprit créateur tout cette puissant les kamunanga lelo nzamba abandonna bana nete à quoi abandonner Congo te à quoi abandonner ba servante na yete à quoi abandonner jamais ba serviteur na ye bokanga makambo pe nzamba abandonna ke laka na yete. Ça fait combien de temps tant balaki que bana Israël ba ko bima na Égypte? Ça fait combien de temps? Bamboula et belé na temps convenable atindaki Moïse a libéré bana Israël. Ça fait bamboula boni ba prophétisa ba Moïse bezaï que Messie akoya ko botama grâce koksama. Combien des années plus tard mwana mobali wana yaki ko botama. Donc toza ko assurer bino même bandeko ba croyaka te que lo les ali enlèvement ezali akate bo croyate que ezali akate ezali, c'est-à-dire nzambe azali, délivrance ya Congo pe ezali, échec ya ba mercenaire ezali, échec ya ba adversaire ezali, parce que ba pharaon ba Goliath ba Nabucodonosor bazali pe ba grand ya temps wana ba maréchal Mobutu bazali pe ba grand ya temps wana ba bouger monde ba Saddam Hussein ba grand Kadhafi ba bouger monde, mais lelo ba limo et bon c'est quoi ba petit jouer. Donc ba petit jouer nzambe pe aza ko mettre bango à genoux pour na lokumu ya nani ya nzambe alinga kate lokumu na yebazo na tanga na lombango verset oyo Job nazana Job chapitre 2. Or le fils de Dieu vint un jour se présenter devant l'Éternel et Satan vint aussi au milieu de se présenter devant l'Éternel. Bana nzambo yo boyo ka Satan kandoki atika kabana na nzambe te atika kabilaka ya nzambe te. Donc ceux qui ont bilaka nzambe ceux qui ont caché ya nzambe ozala combattre na ba dimension nyonso. Tous les sorciers bakotelema tala nazo peso kaka sine moko yeba ke azandoki soki omoni osali moto mabete oza mwana na nzambe mutu ayini yo mutu akomo kosole makambo yo yebite konklika na mukuso ke azandoki as instrument ya monde ya ténèbres, il est contre Dieu,
contre les envoyés de Dieu, contre l'œuvre de Dieu. Muto yo sunga na vina yo salisa. O monika na seconde azo balukela yo ko bundisa yo. Comprendre kaka que oyo azali ya kamosus. Yeba yango kana mokuse ko kene na exercice ebelete. Tala mwana na nzambe na kombo ya Job. Ake ko se présenter pa ya tata na ye. Oyo ayaka na ba fete atabo bengi yete. Akoya esika ko kula atabo bengi yete. Dans la campagne d'évangélisation, aïe qu'on s'est présenté, bobenga qui était, baninga besoin d'invitation, ya kata bobengi était. Job a bengi était, Nzambe a bengi était, moko lokole komone e panza makita, akena ko panza, akena ko créer ba polémique diabolique satanique, akena ko troubler ordre ya vie bana na Nzambe dans la yeyo. Mwana Nzambe se présenter na tata, ye payé wana mbala moko, aïe qu'on se présenter, boyoka bana na Nzambe, boyeba que totambolaka na Nzambe azawana na simeneni yewana pa azolanda biso ndeti na bozomona Congo azobunda bitumba ya un contre tous, c'est-à-dire les Américains, les Européens, communauté internationale wana bino bobanga kawana, tout ce monde là baza contre Congo. Ce qui botali eloko to sali bango ezate bayawa to yamba ba bel to yamba ba français to yamba bango nyos kolia bayiba batonga bamboka na bango meka batona revanche bazo ko boma biso eloko ba bomela biso ezo yebana te po bozo matière nesika fo bobo makabato boko déplacer bato na te bosom botongel bango bandako bavandi bozo ya bino matière lokola ya bino Nzambe comme matière ya bino Nzambe comme politique po mona que c'est la sorcellerie. Le problème c'est que baza contre bato baza na caché ya Nzambe étoile ya Nzambe et nous devons faire la force ya ko bunda to longa Satan na yesa bino que Satan to ko kangaye pe to tena boloko Satan azalaka mutu to ko kangaye to teye pe na boloko. Alors bandeko aye ko sala nini mwana Nzambe ke ko bondela Congo asali nini Nzambe moto akela Congo. L'Éternel dit à Satan, Éternel eza kombo ya Nzambe na loi ya Moïse, dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel de parcourir la terre et de m'y promener. Nzambe atune yo Satan outi wapi nangonga o mwana na Nzambe azana makambo na ye. Satan provocateur place mosoba benga catalyseur, donc ayaka semer trouble na kete église abenda ni botiko zoki sana asiminzelaki so aye na foyer à koti pan a créer papa na mama bitumba ya siminzela na ye abimiake. Donc photo fongola miso photo fongola matoyi photo bano comprendre ba mo Satana Congo yeyo so ki boyebi mabanga nyos na nzoto na yendenge babomaka nyoka bandeko. Tout ça les choses n'attendent pas à tika diable à dribbler bateau à ko panza bateau non to monnaie na musika to attaquer to bete masasi na musika ndeko nangai asolo bana wuti nanga ko tambola donc yé azana adresse te avandaka yé akena ko tambola na yé partout akena oluka na yé ba problème on doit la Satan na yango wan. Alors l'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Boyoka Nzamba azana ba oyaye abete la katolo ayebi biso do ato lingi ngate tali yo Nzambe alingi ngai ngana kangami na ye ata bobo inga botiki nga moko etali bino ngana ko kangama na ye po ye muto asala ka ke bato balinga ngai ye muto asala ke muto asimba mapo akipe ngai biso ndeko nanga bana Nzambe kangama na Nzambe koluka te bato ba applaudir yo bazala ba fanatique na yo bato baza bato te na opesa bino un exemple. Kasavu bazalaki yao babetele maboko yete mubutu aye maboko maréchal na dernier mubutu yote tobo yo longwa mubutu akena ye mose aye wo kaka batona babetele maboko yo lisusu te ye memele biso akei oyo aye lisusu otoji président ba jeune Congo bongi jeune appliqué bango ki mobange yote ça c'est ça les hommes. Donc mutu atana salele malamu akosala ngape mabe mutu nde Christ abikisi bana na bango asekusi bana na bango mais bazo crier bobo mene kulus botika biso barabas. Est-ce que oyo bato mutu azokoma na nivazo akisa bema mwana na ye bongo yo akosaloni oyo bato oba musiciens te sont des sorciers oba politiciens te ce sont des satans to ba satan na mike ndeko na lingana talsa yo
attache-toi à l'esprit créateur, l'esprit vrai tout cette puissant. Abandonne Kabana na été. As-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. Est-ce que Nzamba Betela Otolo? C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité. Et tu m'excites à le perdre sans motif. Boyoki? Bandeko Boyok. Seigneur a bête la Job, tolo ndenga bête la papa Charles na ye tolo. Elle dit ah, nazo mosali aboité na kati mboka Congo loko la papa Charles qui ne craint pas. Oui bien oyep sabine loko mo sustambo le c'est la résurrection. Bino bokansa ke ko se ko zaka okufa ki o se ku ne ba pesa ba témoignage na kufa ki na ke kuna na se na moni boy na se ku oui eza bien. Mais ko se kwa ya solo ezali tango komi na niveau ko banga le soli wate. C'est ça la résurrection. Oza vivant mona na nzambe obanga lisuli wana vinote donc si olonga liwa obanga liwate ndeko sekwa tina yesu asekwa pa longola biso somo ya liwa so biso toza tosito sekwa kala to sekwa kala ndeko na ngai. Et Satan répondit à l'Éternel, peau pour peau, tout ce que possède un homme il le donne pour sa vie, mais étant ta main touche à ses os et à sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. Boyok, songi. Catalyseur. Appelle ici moto, appelle ici moto. Congo bino boziki, ya zo avion akimi. Catalyseur. Ba belge, ba catalyseur, na ba américain, mosos ba catalyseur. Ba goza pouvoir en place, ba zo opposition, ba dribbler bino, bo ma bande kona bino. Ma yele ya politique exacte église même Satan ya le pas pasteur yo vani boyne ça l'équipe en football ogozo succès pas pasteur ça l'équipe ni église ni équipe Satan na kat azo dribbler pas pasteur comme ko benga musique ya mokili ba wenge ya ko betela ngaya wenge ye beti ba biera mokili ye ça la publicité pas pasteur azo ça diable a dribbler tango ko bimake na ye pasteur atikali ko sam soyons prudents bandeko bana nanzam soyons prudents. Soyons prudents, Dieu n'abandonne pas ses enfants. Tout kangamana yango tozo yemba. Kumbama, kumbama, oh, kumbama, Kongo alongi etumba. Pona nini? Elaka ya nzambe tulakate polakate. Kongo azaya kolonga, bana na nzambe azaya kolonga. Bo sala bituma nyos bo sala. Bo sangana ndenge bo sangana. Bo somba ba ubi manduki victoire ezaya ba congolais. Année 2017, année ya ba surprise. Ba prophète basi ba sakolaki. Victoire ya ba congolais. Toko keni na 5e président sauveur. Oyo akosunga biso, oyo akotambwisa biso, oyo akoyoka maloba ya ba prophète. Oyo akoboya maloba na biso. Akokena libulu, akovandela likonga ya moto pe akokoka kosala eloko moko te. Yoka Satan wakati akumisaka yo popesa ye bozwi botola ye bozwi okomona yi lokuta na yo biso tokokabona na nzambe te. Eloko te kokabona biso na nzambe mon frère ma soeur ataba yini yo ataba bwaki yo ataba koselo makambo atanzala tingama na ye ate église ya 100 000 personnes ba abandonné ba tongi église mobimba pasteur akomo manquer na chair na likambo yo yebite ndeko nanga attache-toi à Dieu. Église ya nzambe ba yeba te présent à 100 millions de personnes. Le problème de Dieu c'est le cœur. Motema ya moto soki ezali ya kofongwama ayambi Yesu ayambi nzambe akozala na ye nzambe akotambwisa ye ndeko nanga yoka. Et Satan yoka, l'Éternel dit à Satan, voici je te livre seulement épargne sa vie. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Puis il frappa Job d'un ulcère malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Et Job prit un tesson pour se gratter et s'assit sur la cendre. Yoka verset 9. Yoka baninga mabe, muninga nyonso moni azopesa yo toli ya mabe yoka bwana na nzambe kimaye. Kima moninga wana. Pasteur nyonso moni azo apene na yo influence moninga pasteur bokezwa kisi na Nigeria pokoma na bato kimaye. Ozwa succès après succès. Okeli fait. Après succès, ba secret nyonso yeko bima. Osambwe. Omoni bato basimbaki biloko bagege awo. Omonde basambwe te. Siko tina succès wana ezani. Tina ya succès wana ezani.
oya ko kendeli fol likolo ko luka succès ya bato ebele balinga yo nana yeb so po kota lola fo bato ebele balinga yo yesu bato nyonso balinga yo yesu siboye ko linga yo lelo yango na yeb saka bata politique na ba pasteur soki bozali na tango ya yesu bino bolinga bo condamner ete bozo komisa lelo yesu bozo lande lelo parce que bozala ina ete lolenga bando te wana nana o supportant bourgmestre ni na o supportant ministre ni na ko supportant c'est pour ça lelo ba crime ba coup boko préparer ba coup contre yi ndenge ba Hérode ba prépara yoka moi sinaï sa femme lui dit tu demeures ferme dans ton intégrité maudit Dieu et tu meurs moi si ma bé passe leki azoyeb sa job mo bali naï alors nous zo souffrir bo finga nzambe okufa so moi c'est malama akolobani finga nzambe to okufa mais yoka yi finga nzambe okufa ngana tikala kozwa ba chéri na ngai somon c'est pourquoi pas pasteur ce qui moi sur ya mission te moi ça je ne non ali faire tu peux l'abandonner la Bible dit kata mo sapé aux hommes na li faire pour l'œuvre du Seigneur on peut se séparer na moto nyonso zo luka aboma am na ngai apengisa ngai yango divorce kozala te za biloko akala divorce te biloko akala pasteur okoko bala mwasi ndoki ya qualité nyonso salaka baby saka azo sangsa bandoki partout na ba chef coutumier ba boma yo nde boko vanda na ye la Bible dit ne te sépare pas de ta femme Bible muteyepsi yo et bon verset lobi ke batumi baleso ba yokani te bakotambola te pona ni bosimba kango te pona ni bosimba kango te c'est-à-dire que ce qui pasteur aza ya nzambe mwasi aza ndoki mwasi akotika kindoki akangomi na nzambe ya pasteur balandi ye ou bien pasteur atika nzambe bakangomi na kindoki ya mwasi po batambola nzela moko mais soki moko atikali na nzambe moko na kindoki bakomarche te bitume kozala na couple oyo alors so baye komona ngake papa olobi ni mpona libala oyo sina kotuna mwasi oyo bon ozondi motika kindoki botambola ote papa biso kindoki eza biloko ya famille be pasteur moko ayebisangaki biso na ekolo na biso kindoki eza pouvoir tokotika ngo te siko tokotambola na pasteur wana ndeni siko na oyo sa pasteur ke vanda na mwasi oyo ali ayo jamais bokoka bwana makomi kutu ezoloba ke na mokolo ya suka l'un sera pris mosusu akotikala eza divorce te bokanisi divorce ezani l'un sera pris c'est-à-dire bato mibale baotuta pondu enlèvement esalami moko akei moko atikali sikoyo oyo eza divorce te d'après vous divorce bobenga eza nini imanawa na renaissance ntango bakabwani na bapa pasteur c'est ça divorce c'est-à-dire que bandeko de même lelo tozobondela Congo mpona nini surtout kabwana na bamercenaire na bacongolais inconscient oyo balingi bango baganye vie badétruire bato baboma bato banyokolaka bato tozoluka divorce bandeko na ngai mwasi oyo mwasi mabe alobi kufa ok ngana tikala kosala succès ngana tikala korenier mais yoka réponse ya serviteur Dieu n'abandonne pas abi nzambo ya zaina biso na tango bisemo ye wana nzambo na tango apasi nde zayi aloba si tu traverses les eaux le feu je suis ton Dieu je suis avec toi bana na nzambe abandonna bana na ete c'est pourquoi na temps de vengeance batnos na terre na yebisaka bango ke ndenge nazotambola na bino bandoki bata misala mabe bako juger bino te oyo bapesa ba témoignage nganga moko ndoki moko azoloba biso tokendaki na église wana tokangi pa pasteur tolie ye tobomi ye tokati ye papa wana na grâce bosala ngo na grâce na église na temps de vengeance te molimo ya mwana na nzambe ndoki akoboma ngo te ata mwana na nzambe mopona ya nzambe aza na position de faiblesse ata abukaki mwa lisumu asalaki mwa lisumu nzambe akotike te nazo prouve bino Satan zwi contrôle ya corps ya Job akokai te nazo yebisa bino Samson abuki mobeko livre secret Delila bengi banguna bakangi batoboli miso babomai amna ye nzambe azongisela force pona ni alliance so parce que soki nzambe atiki balongi mosali nende balongi nzambe boyebite bituma ngo ndenge ezala soki basoda ya Congo bake kobunda na Rwanda longi basoda ya Congo si balongi bakonza ya Congo soki basoda ndenge basoda Obama bakende obunda na Ben Laden balongi Ben Laden c'est-à-dire Obama alongi soki balongaki basoda ya Obama a échoué c'est comme ça se passe. Nous sommes les serviteurs de Dieu, nous représentons Dieu. Dès que tu as remporté victoire, c'est pour la gloire de Dieu. Et quand on échoue,
Tant qu'Israël a échoué devant le combat, ce sont Dieu qui a des défaites. Tant que David a échoué Goliath, et c'est le coup de ce et pas Yanzambe à David. Si vous avez des boinganga, ongai, batinda kingai, tant na koti, to kangi pasteur, to envoûté ye, nde to acheva qui ye, o achevé na. Nga na yo to na contrat pour ya ko achever ngai. C'est-à-dire que pour achever pasteur à kota ki na biloko na bino. Asimba ki biloko na bino. Yango ndeko mo pasteur mo kazo sa maman mo na France au papa Charles no zo mona. Basimba ka yete po azala ka ndeko ya bakabila. Nazana nyongwa kabila te, na liambongo na yete, nazana nyongwa pouvoir te. Basimba nga na likambi. Nazana nyongwa na bango. Ou bien ta on a terre wa na terre na zo finga bango au lieu d'infraction te. Je prêche la vérité du temps pour que bango pe ba bika. Nde mosala ba prophète. Donc pasteur on a souci na ya zala yo ka nazana boloko, yo ka na kufi, ba chelinga poison. Ba pasteur Nzambe alimbisa yo. Bana na Nzambe, Nzambe abandona bana yete. Samson abuki mobeko. Ba kangi ba toboli miso. Ba ke ko tsheba ba komo seka Nzambe na ye. Nzambe lo boyo wa. Samson yanga azomsela yesuki. Samson asenga bolimis. Tango abeti invocation, ba nyonso ba kota ki na temple wana ba kofi. Bozok, Dieu n'abandonne pas. Yebsanga moto bo yebi Nzambe abandonna. Moïse abeti nzete deux fois. Miso yesuki. Tango Moïse nzoto na ye ezolala bo. Satan a bien profité na kezwa. Est-ce que Moïse a zalé serviteur à Satan pour Satan zwa nzoto na ye? Atinda banjelo ba yekozwa. Na seconde, le monde spirituel est quitté en péché. Nzoto ko kenete ba récupérer corps. Nani azo yebso ke Nzambe atika bana ye. Peuple de Dieu combattait les bons combats. De ba yebsa ki Timothée. Nzambe akotika Congo te pour Congo eza mboka elaka. Nzambe akotika bisote akotika tant de vengeance akotika bana na yete pour tozaba pona mina ye. Atika David te. Si vous voulez que vous ayez ndumba, mais est-ce que tu as noté de pasteur que ça la ndumba, que ça la bozoba pour le banzamba tika bana été non, servons Dieu en esprit en vérité. David Ndumba monen, mais devant Goliath a remporté victoire. Donc je voulais vous dire tout simplement que Nzambe atikaka bana na ye te quel que soit temps, quelle que soit circonstance. Alors ce que vous avez moi Nzambe ata bitumbe telemi ko bangi le côté bunda bitumba elongo na biso victoire eza ya biso. Congo ya yo ba victoire yango wana aussi olongi bitum to longi kindoki yo ezana ba musicien yo bazuluka makila bato to longi kindoki ezana ba politicien bazuluka makila bato to longi kindoki ezana religion bazuluka makila bato. Esprit tout cette puissant pambola bino to ça disposé wana ko bondela pona bino disposé pona ba problème na bino nkolo apambola bino. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Pour l'amour du Congo, tous derrière Papa Charles Lourd. Je suis Amen, fils de l'Esprit tout cette puissant. Mon souci est que l'Esprit tout cette puissant bénisse, délivre et sauve le Congo.